Laissez tomber Banzela wana laissez tomber Laissez tomber Banzela wana Laissez tomber Ezaleli wana Nabondeli yo nafukami ye Laissez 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 tomber Laissez tomber Banzela wana Laissez tomber Ezaleli wana Gommer gommer il faut gommer. Likambo nini bandeko kuna na chambre mpe eza te bongo eloko lito yango eke wapi oyo mpe nakoka banda ntongo lobi nayambi mpe bapaya te na mbeto mpe nakasaki ekwei kuna eza te bongo awa mpe ezomonana te eke wapi Eloko litoyi na ngai kitoko bandeko natikala nango ata kutu naza na pasi nalingaka koteka yango te navandaka ata namonaka yango ba souvenir na ngai etikala kaka yango. Boni tongo tongo bozo loba yo moko. Ko bandeko. Likambo nini? Omoneli nga demi paire ya eloko litoyi na ngai te. Namoni te luka bien. Ta na chambre luka ndako eza monene. Kasi lobi lobi okuti nga nalali na divan wata. Lole fatigue esali nga wana na servir nga nakei kolala na chambre. Bon namoni yango te. Nakasaki toye mpo na mbeto nalukiluki na mbeto eza te. Bino basi Wana nalobi naya kotala awa te. Bino basi desordre. Ah, Lobi okotia eloko awa, lobi otie kuna. Sikoyo place otie eloko oza koyeba yango te. Luka bien. Naluka lisusu bien wapi sanza. Nga nazo comprendre te. To makambo ekomi koleka nga na ndako nakoki kopesa nga na pasi moye te. Lobi awa mapapa ebungi surtout ba sous vêtements na nga na soutien na ba donc ba biloko na nga toilette intime ezobunga na ndako ozomona te ke eza mabe. Quel écart de langage? Biso mibale na kati ya ndako biloko ezomonana. Quel écart de langage? Donc biso mibale na yo biloko ezobunga na ndako. Donc cela veut dire que yo ozo ko soupçonner nga ke nga ntango oyeba biloko na yo. Biloko nga nasomba. Makambo nini wana ozo? C'est comme ça. Makambo nini? Olobi biso mibale na ndako biloko ezobunga donc nga tazwi biloko ozosomba. Donc lokola nga nakwei eloko nga nasombi eloko nakamba soki nateka ndako mpo nazwa mbongo. Hein? Kitisa na mongongo na tongo bato bazo. Non non nalingi biloko ya ndenge wana te. Hein? Nalingi biloko ya ndenge wana te. Eloko nini na mabe na. Mpo soignaka langage na yo. Hein? Mabe nini nalobi wana mobali na ngo? Makambo mabe nalobi yango wana. Donc lelo naki na poto naki mobali moko ya lokumu parce nakotinda mbongo lokola nakwei donc naza su na valeur te. Oh. Hein? Okwei osali boni? Awa olati wana soki oleki na nzela nani ayebi ke oza na mbongo te? Hein? Boni mobali na nga? Nalobi mpe biso tovandi biso mibale bongo ozomona somo te nde biloko ezobunga nga na ndako. Hein? Ba biloko lokola ba ba sous-vêtements ya moto ebongo ozomona ngo malamu? Sikoyo eza lokola liwa ya moto. Na tie ba biloko ba puku awa tisi puku ba puku na ndako ezalaka te. Kisi nazo tia butu moyi ezo tala kimba kisi nazo na tongo nazo longola ezo tala ngai. Bo ekomi su na biloko mato bongo so nalobi boye asali mabe? Tala mesa. Nakasi eloko ozo koloba peut-être okobenga ngai naya ko dejeuner tala mesa. Il n'y a rien eloko moko te. Po soki omoni na tongo ndenge wana yo oyebaka ke soki omoni ndenge wana seke eloko eza te. Tout ça parce que bino basi boyeba ko debrouiller te. Soki bino mobali akweyi mwasi faut debrouillaka. Hein mobali aza koluka mwasi aza koluka c'est comme ça. Nako debrouiller yango na nini? Soki opesi nga mbongo na debrouiller te, nako debrouiller na eloko. Ba mbongo nako tinda na poto ozo sala economie te. Ozali na economie te. Nga nazala na mbongo te mikolo mosusu tofandaka nzala awa. Mabele keba na ecart de langage wana. Ezala mbala suka nayoka yango. Papa oza na makambo ngo mosusu nga nazo comprendre yo te po na moni likambo oyo ezo tomboka te nga nalobi po toza biso mibale na kati ya ndako biloko ezo bunga. Nakebisi yo kaka na bino kaka nalingi soki koyoka su langage wana te c'est fini. Esili kaka papa esili kende na yo. Eh oyo lokola moto alalaki moto na kanda soki eloko nini yango nazo comprendre lisusu makambo na yo te. Biloko yango mpe esili nyonso na babilamba esili na koteka koteka tokotala nde tobanda lia mpe na ndako yango. Oui, entrez. Boni mabe. Ah, malamu moke mama leko. Eh. Oyo nakomona osani. Oyo mosala matembele. Okomali yango? Mwana nga nazali koyebisa yo nga abi matembele ezalaka na vitamini mingi soki oye oh, mama mama ngai matembele ya na vitamine hmm? yo ta Leontine Leontine camarade na nga azalaka moke lelo yango soki ovimba ya na vimbi ya nini si matembele kaka na pondu oyo bokilo mpe akomolia yango ah asala bon rythme d'aujourd'hui mpe akomaka kolia bongo yo ozomona yango eza biloko mabe eh mabele ozoyimayima boye likambo yango nini boye mpo ozosala matembele. Bandako ebele baza wana banda tongo ata mikolo mibale misato ata mua mayi oyo ya pamba ya moto bameli yango te. Yo Nzambe apamboli yo ozosala mua matembele oza koyimayima ozosala biloko ya kolia. Eloko nini kolata souci boye? Nga nayebisaki yo tika souci. Eza te so bozangi mbongo yo banda kokanisa kanisa na motema na yo te. Ah, boye eza malamu te hein, mabele. Mama leki wana ozoloba luka oloba eske bambongo yango nga tozangi yango kaka lelo oyo? Bongo mpo na nini okamati elongi Makambo okangi? nde naza nango na ndako ya mama leki ezopesa nga mpasi nalia kutu nalali te gastrite etungisi nga na butu moye te. Yo ozoyoka te nazoloba no tika souci tika souci. Mama leki naza na souci ya vie te to souci ya kolia te makambo nazomona na ndako ya moye te mikolo eleki lipapa na ngai ebungi nasombi nalati kutu ewumeli ata kowumela te naye kotala lisusu ba sous-vêtements nasukolaki nake nango na chambre ezomonana te. Bon lobi wana kuna nalali awa na divan mutu pe te nayambaki mopaya te bokilo no aye na butu wana na servir ye nazongi pe nalali lisusu tango namoni mua l'heure epusani nalamuki nakoti na chambre nake olala na tongo nalamuka eloko ya litoyi moko etikali kaka moko naluki luki ndako mobimba nazomona te nazo comprendre te soki biloko yango ezobunga ndenge nini soki ezolimwa soki ezokende wapi nazo comprendre te nameki pe koloba na bokilo nga ah tala makambo nga nazomona na ndako awa Biso mibale na ndaku mais tala biloko ndenge ezo bunga ngai atomboki awa lokola soki eloko nini ngai nazo mona ye pamba po azangi mbongo bimisela ngai makambo ebele ebele kutu kobima abimi lelo wana ake kaka na kanda. Yo okokaki pe kotuna ye te mwana ngai. Bongo mama leki na ngai nalobaki ndeko natuni ye kaka ngai ah soki amonaki yango Est ce que yo nde olukaki nabandi ko ndako se mobimba plaindre te. Yo olukaki ndako mobimba ata mosusu ba mpoko bamemaki yango bake kotisa yango ata na mwa lidusu. Mama leki Liboso nakanisaki biloko yango lere ebungaki, nakanisaki kaka bapuku ba le ba sous-vetements na ngai wana ebungaki. Nasombaki so ya bapuku wana, natiaka-tiaka yango na tongo etalaka ngai kaka boye. Namonaka na ngai puku na ndako oyo te. Soki bapuku bayali mais baliaka kisi wana ba misuni natiaka te. Eloko moko namonaka te. Ah! Bongo sikoyo toloba nini? Yango ezopesa ngai mpasi mama leki, yo moko oyiba biloko lokola ba sous-vetements wana kobungisa eza malamu te. So pe yo kaka soki na lobi oh mama leki alobaka na boyi te mwana na nga osambelaka na yo mikakatano oyo ndenge ekomi epai na bino malamu tokende nanu epai nga pe nasambelaka bata eloba makambo oyo nyonso ndenge ezoleka ata makambo ya mobali na yo malamu tokende oyebi nga epesaka ngai pasi papa azali kosima mbongo eloko mbongo lelo oyo Ekima ye akoma lokola mwana moke esalaka nga pasi. Mama ebongo nga nasambelaka te dimanche nakendeke pe messe te. Na naboyi te mama na nga naboyi te. Na vie ezalaka nango kaka ndenge wana le mosusu omati le mosusu okiti faut komesanaka makambo nioso bongo nga nasambelaka te tozosambela kaka. Napekisi pe te mama naboyi naboyi ti yo tokendaka epai yo osambelaka mais nalingi pe tokende nanu kuna epai na biso po en tout cas mama na biso na mama mosantu na biso nayebi te. Atala nao likambo ya ndako na bino oyo. Po nga nakosepela boye te. Oyo eloko esi ebungi nango kaka bongo sikoyo nakokende kuna kaka po kaka biloko ebungi yango wana nakende kuna ata yo moko. Eza likambo ya biloko ata ebungi te mais okende kaka bozwaka mua mapamboli nini oyo mabele nga nakosepela te yo okoma na vie ya lelo ya ndenge oyo yo ozolekisa sikoyo ya bipendo akufa atika atiki ngai na bino bino mutu bokokunda ngai. Bongo lelo mosala no ya mobali no penza ebeba nga navanda epai nayebi bien ke epai bazoloba verite nga nalingi tokende esika verite ezali eh? Nga mama leki no nazalaki boye nayebaki kotambola su na sapato nakomaki soki nasili mosu na bata ata ekatani ekatani nazobamba mpe kobamba me tala ntango nakei esika liloba ezali Ah, mama ngai oyo namonani mwasi te. Nakotala na mama leki nga ba makambo wana susu ya kokendeke kendeke bipayi bipayi wana nalingaka na nga lisusu yango te. Eza nzela mabe te mwana nga nakomema na nzela mabe te. Nakotala nanu mama leki lelo pe naa na mosala ndenge nazolamba nakotala nanu mikolo na ba bilamba kosukola lobi wana nakotala nanu soki ndenge nini nakosala nga biloko makambo ya biloko ezopesa nga pasi moye te. Zala mai. Mai? Okende na ye na nsima, esika baninga na ye nyonso bazali. Yo kamata mai opesa ye, wana na nsima. Mwana ndeko na ngai atikela ngai mwana oyo mobali na azalaki na poto ye azalaki na kisasa ebongo na poto kuna mobali na azotinda bambongo asombi lopango awa mama moyen naloba kutu eza te lopango wana ezali soki okoti esika ya konyata lopango ndenge ezali ya koluka mobali mobali sikoyo mpe kuna na poto apesi bambongo asombi babiloko nyonso ya ndako ndenge ekoki mobali aye kisasa ntango baye kisasa mama misala ya mobali nyonso ebebi ezala kolia na bango ekomi na pasi mama. Mama oyebi ke awa soki oye molimo ya Nzambe wa mokubi emonaka bisika nionso maye mabombani ata na se ya mabele aza komona nionso boye nango asilaki koyeba ezali na Eh, mama sikoyo yango wana na ba sous-vêtements ne mama ekomi obunga na kati ya ndako mwana azoluka azomona te sikoyo na eloko ya litoyi bijou mpenza mama ebungi yango wana nakendaki epa mwana mwana aza komilelalela mobali mpe mosala eza te yango nayaki na yenga tokende epa nzambe ya mokubi alo atalela biso na likambo mama kasi eleki Mama, kamata Bible ofungola opesa ngai. Fungola page nyonso Nzambe akolakisa. Eh, mama, awa yo okomi awa okuti eloko mosusu, okuti kaka Bible. Awa tosalaka na eloko mosusu te, tosalelaka be Nzambe. Nyonso elobamaka awa ewutaka epai na ye moko Nzambe wa mikobi. Tokoki kolanda lititi te, nzete te, tozosalela se na Bible mpo ye moko azopesa biso nguya oyo ya ye. Na yango mama, lobiko ewutaka epai mosusu te, kobika na yo ekowuta se na kondima na yo. Ndimela Nzambe wa mokubi na manso akosenga yo, na manso akotinda yo sala, koboya te, ndimela Nzambe wa mokubi, ko discuter na likambo moko te oyo akosenga na yo. Wana okozwa lobiko na makambo na yo nionso. Na yango mama, kanga miso mpo tosenga Nzambe na mokubi alakisa eloko nini ezoleka epai na yo, nini tokoki kosala mpo kobika na yo. Nzambe wa mokubi Tata, ngai mama mosantu, oyo olingi ya mingi koleka, mosantu mbala misatu, naza kobelela yo, naza kobelela nguya na yo ya molimo ekita kati na esika oyo. Nzambe! Yo nde moto otindi bamama oyo mpo baya epai na ngai. Yo moto oyebi makambo nini baye nango. Yo moto okolakisa ngai eloko nini nakoki kosala mpo na kobika na bango. Nzambe na Mokubi, nabengi yo mbala misatu, Nzambe, Nzambe, Nzambe wa Mokubi, yebisa nga makambo nyonso ndenge ezoleka. Merci, merci, merci Nzambe wa Mokubi. Merci Nzambe wa Mokubi. Kili, kiti, kili, kiti, kili. Ki, piye, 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 piye. Allo, allo? Biloko eza kobunga na ndako. Oui Nzambe wa Mokubi. Oui, kili, kiti, kili, kiti. Piye, piye, piye. Ba sous-vêtements. Kilikiti. Kilikiti. Bijoux. Nzambe wa Mokubi naza kosenga nguya na yo lakisa manso matika. Magie, magie, magie. Allo? Mobali na ye. Allo? Nzambe naza kosenga na yo eloko nini nakoki kosala mpo na kobikisama ya mwana mwasi oyo. Mwa Allo? Piye, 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 piye. Kilikiti. Kilikiti. Delivrance. Amen. Delivrance. Amen. Piye, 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 piye. Ça va. Sikoyo omoni biloko ya bato mosusu oza kobunga kuna, oza komona bien. Mais pantalon na ngai ebungaki awa, oza koloba rien. Wana nde omonaki te. Kimia na kombo na Nzambe na mokubi. Eh, mama, eh, Nzambe wa mokubi asili kolakisa nyonso awa. Na yango ntina oyo oyeli awa olingi koyeba mpo na nini biloko na yo eza kobunga. Makambo na yo euti mosika. Mama, mobali na yo azalaki na poto. Yo ozalaki awa na Kinshasa. Mobali na yo azalaki na mbongo mingi mpe azalaki kotindela yo. Na mbongo wana azalaki kotindela yo, osombaki lopango, osombi biloko ya ndako, osombi biloko nyonso bozalaki na yango besoin. Ntango mobali na yo akozonga awa, na ebandeli bozalaki na mbongo, kasi nsima na yango mbongo ezalaki kosila moke moke. Na mikolo oyo mama, mobali na yo aza lisusu na eloko te. Est-ce que mobali na yo asalaka lisusu? Te, asalaka lisusu te. Mama, ezali Molimo ya Nzambe na mokubi moto eza koyebisa makambo nyonso, ezali ngai te. Emonaka esika nyonso. Na yango mama, mobali na yo asepelaki soki moke te na vie oyo ye akomi na yango ya pasi. Alingi azongela kaka mbongo wana. Kasi ye asilaki kobosana mibeko oyo bapesaki ye na poto. Pamba te mobali na yo kuna na poto azuaka magie. Magie mobali na yo azuaka na poto nde yango wana akomaki na mbongo mingi. Sikoyo azongi awa abosani mibeko nionso bapesaki ye. Mibeko bapesaki ye lokola abosanaki yango, yango wana milimo oyo wana eza kolanda ye, kotungisa ye pe koya kolimwisaka biloko na yo moke moke na kati ya ndako. Obungisi biloko ebele mama. Mosusu okoyeba yango sima. Okoyeba yango sima mama. Ezali kaka po na ba sous vetements te oyo ezo bunga. Ezali kaka po na bijoux te. Biloko eza ebele mama. Pe mobali na yo azali na besoin alekisa yo. Asi a signaki mikanda mama ozali sacrifice po azonga na esika oyo ye azalaki. Na yango mama. Nayebi te ozali kobanga mingi, kasi kobanga te. Nzambe na mokubi akobatela yo lokola osi okomi na esika oyo. Mama, na nyonso oyo elobami awa, milimo ya mabe oyo ezolanda bino na kati ya ndako, mpo yango esila, ekima yo libela na libela, mama, esengeli te tosala delivrance epai na yo lelo oyo. Tozoya kosala delivrance na ndako na yo. Mpo na delivrance, mama Nkengi, olakisa mama Nzele makambo nini esengeli mpo na kosala delivrance ya mwana na ye. Ozalaki na tembe po toya kokoma na esika oyo. Sikoyo omoni Nzambe ya Mukubi ndenge abimisi verite hein? Omoni sikoyo? Maman nzela ya nzambe ezalaka pasi pona kolanda po lobiko na yo ezali awa milimo wana il faut etungisa yo po okoma awa te bakotia mikakatano po okoma te kasi na tango osili kokoma awa mama ndima te nionso esili pona yo pasi na yo esili mama Pona kosala delivrance soki esili okolanda careme ya sanza mobimba. Na sanza wana mobimba ezali na mibeko oyo Nzambe wa mikubi atindi po olanda. Mibeko yango ezali boye. Ekolongwa biso awa tokei na ndako na bino, toye kosala delivrance na ndako. Kobanda tango wana soki tosukoli yo, okosukola lisusu te, okobanda kosukola se deux fois par semaine, na poso moko mbala mibale. Et mayi wana okosukola il faut ewutaka kaka awa. Soki oye kozua te mayi wana esili, kosukola mayi mosusu te. Kosala maquillage te, kolata bilamba ya kitoko te, kolata bijoux te, sapatu kolataka te, lataka ba Maman Nkengi oyo ya se wana. Ba mapapa ezoyambaka. Maman, kolongwa na yo awa ozokende, kokabwana na yo na mobali ebandi kaka lelo oyo. Elingi koloba te ke libala na bino ekufi. Kasi soki mobali na yo alali na chambre, yo olali na salon. Soki mobali alali na salon, yo olali na chambre. Nakanisi oza mokolo oyebi likambo nini nalingi koloba. Il faut ozala pure na periode nionso oyo ya careme obandi. Nakanisi eza pasi mingi soki balobi na yo ke mobali na yo azuaki magie, mais ezali sembo po Nzambe na mokubi akosaka te. Yango mama telema topambola nzela pona bozongi ya bino. Nzambe na mokubi, yo ozali na nguya nionso, oyebaki ete ba mama oyo bakoya awa. Osili koloba kati na, na ngai, eloko nini nakoki kosala mpo na bango, makambo nini ezali na kati ya mwana mwasi oyo. Na yango, Nzambe na mokubi, ngonga na bango ekoki mpo na kozonga. Pambola nzela, pambola ndako oyo bango bazokende, kino ntango tokokoma, mpo delivrance na ye eleka malamu. Merci mingi, Nzambe wa mokubi. Olingi kolata sapato ya mpona kozonga ndako. Mama toza koya na nsima pesa bino ntango ya kosomba babiloko wana mike mike. Donc sikoyo mai babanda kosokola ebanda kowuta awa ngai nafutaka mbongo yo ozwaka mai okende kosokolaka bato epai mosusu kuna epai na bango bapompi eza te. Mpo na nini osalaka nga boye? Soki mpe nazosala mosala, ofandi nanu mpe na nsima te? Elingi ofanda kaka wana lokola osepelaka na yo na losambo te, ofandi na nsima te sonzo. Nasepela te oyo nyonso otangi na Bible wana, soki nalobi pesaka verse, pesaka yo mpe ezalaka nanu mpe. Mpo na nini koderange nga ndenge wana? Derangement te. Pesa moninga no mwasi punition wa chocolat te, tu trouves ça normal? Eza na Bible wana soki opesaka verse opesaka yango. Etali yo. Oyo Nzambe aza koyebisa nga yo oyebi yango? Mpo bayebisi yo makambo ya patalo na ngai te, ayebisa mpe yo. Mpo oza na kondima te, ozondima te. Sikoyo ya kolakisa makambo no ndenge nini? Bango baye sikoyo bomoni oyo elekaki. Sikoyo ya ngai tovandi na kati ya ndako naza na kondima te. Mama bolingo oyebisa bato oyo baza na na sima kuna po bazela prière ya pokwa bango nionso po tozwa tango ya kokende kuna epai ya mama mabele eh. Sikoyo bokobima lisusu nga depuis tongo na meli nanu ata ti te bosala nga ka mwa ti na toute la journée bosambeli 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 na butu lisusu bino lisusu jusque 3 heures du matin boza kosala makelele awa boza koderanger mpe bato baza na quartier na bato za bango kaka lopango. Namoni nzala moto ezosala lelo. Te non non nzala eza tapage nocturne eza tika tapage nocturne kaka faut beta musique na bar eh, bino mosusu batiaka makelele eza tapage nocturne te. Tokosala eloti avant tokende mpo makambo esila. Ata Yesu yango ntango abandi koteya me ayebi ke bato baza na nzala apesi liboso biloko ya kolia après abandi koteya bango bino non tia makelele pum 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 bokoyeba banzembo awa ngai na maladi na ngai. C'est quoi ça? Nzambe na mokubi, Nzambe na nguya, yo moto otindi ngai awa mpo nazali mosantu mbala misatu, mosantu, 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 Nzambe wa mokubi, naye kosala delivrance na kati ya ndako oyo na nguya na yo otindi ngai awa. Nzambe, tika te milimo nyonso ya mabe ndenge esili kokende okoka kozonga lisusu te. Na yango, nakopesa mama mabele na bamama nkengi mpo bakenda kosukola ye. Delivrance oyo akende kosala na kikoso, ozala na bango elongo. Merci, merci Nzambe na mokubi. Merci, merci Nzambe. Bozokende na bango, ozokende sukola na ekoso, mais avant okende, opesi epai na ye nyonso mpo omoni biloko wana eza biloko ezwami na magie, eza milimo mabe, mais epai na ye aza mama mosantu, ekosala eloko moko te. Yambo te tokende kuna kotika ye mama na kikoso, malamu tokumisa Nzambe na mokubi mpo ye alingi bakumisa ye, babinela ye, mpo delivrance esi esalami libela na libela, milimo mabe ekimi libela na libela. Mama osili kobikisama. Ee ya ye Nzambe wa mokubi, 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 ee ya ye Nzambe. Mama, mama, sasumuka, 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 sasumuka. Ee ya ye Nzambe wa mokubi. Kokata nzembo te, kokata nzembo te, kokata nzembo te. Nzambe wa mokubi alingaka bakumisa ye. Ale, mama mabele tokei. Sasumuka mama mabele, sasumuka, sasumuka, sasumuka. Sasumuka, sasumuka, sasumuka. Sasumuka, sasumuka, sasumuka. Sasumuka, sasumuka. Sasumuka, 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 sasumuka. Merci, merci Nzambe. Merci. Papa mbote. Mbote mama. Mama, nga mokolo ndako vraimen ndenge osali boye. Osali malamu. Papa, ezali ngai te moto naza kosolola na yo, ezali ngai te moto nakoti na kati ya esika oyo. Ezali puissance ya Nzambe na mokubi moto etindi ngai awa. Oza komona ngai awa, nazali mosantu mbala misatu, mosantu, mosantu, mosantu. Batindi ngai kotinda na Nzambe wa mokubi, oyo azali na nguya nyonso, papa. Nazali na mingi mpo na koloba na yo. Ndako na yo esili kobeba, nzoto na yo esili kobeba, papa. Merci Nzambe wa mokubi. Merci, merci, merci. Esili kobeba na nini? Papa, namoni ozali na motema likolo, ozali na kanda, basilikaka na Nzambe na mokubi ata moke te. Papa, nasengi na yo okoma epai na ngai, pamba te ozali makambo mingi. Naza koyoka yo mawa papa. Ozali naza komona yo bozali bato mibale. Oyo eza elili na nga nazaka nga moko te mibale wapi na sima na nga moto aza te nazaka nga moko te. Papa oyo ezali yo oyo azali awa atelemeli yo ezali liwa ozali yo na liwa. Liwa ya wapi susu liwa ya wapi. Se moko papa. Na yango, Nzambe na mokubi atindi ngai epai na yo mpo na kosala yo ba revelation mpe kosalisa yo kosala yo ba delivrance. Nasali delivrance kati na ndako na yo mpo na mwasi na yo, kasi Nzambe atindi ngai nasala delivrance epai na yo moko, na nzoto na yo. Osengeli te obelema epai ya mama na mama mosantu na ndako na ye mpenza mpo basala yo delivrance. Papa, ezali makambo osali na poto. Osali makambo mingi na poto, papa. Eh, papa. Merci, merci Nzambe wa mokubi. Merci, merci, merci papa. Merci Nzambe na mokubi, moto ozali na nguya nyonso. Papa Sanza, nakanisi ozalaki na poto, ozwaki mbongo mingi, kasi mbongo wana ozwaki yango na ndenge ya malamu te papa. Nazalaki na yo elongo te na poto, kasi Nzambe wa mokubi azalaki na yo, mpe asili koloba kati na ngai ete ngonga ekoki mpo ete ondimela ye, otika mabe nionso, otika makambo olingi kopesa mwasi na yo azala sacrifice. Papa, makambo ezali mingi mpo na koloba na yo, kasi belema ndenge nauti koloba na ndako na ngai, osenga mwasi na yo adresse ya ndako na ngai mpo oya tosala delivrance mpo na yo. Mama na mwana akoki koya kaka lelo? Papa, tango nionso okoki koya, nasilisaka misala na 18 heures. Na 18 heures? Nandimi, nakokoma. Nzambe na Mukubi, merci Nzambe na Mukubi. Merci Nzambe na Mukubi, merci Nzambe. Papa Sanza, Nzambe na Mukubi aza kotuna yo soki otiki magie libela na libela. Natiki magie libela. Papa Sanza, Nzambe na Mukubi aza kotuna yo soki otiki ba nzela nionso ya mabe. Natiki ba nzela nionso ya mabe libela. Papa Sanza, Nzambe na Mukubi aza kotuna yo soki oko sacrifier lisusu mwasi na yo te. Nako sacrifier lisusu ye te. Papa Sanza, zongela mbala misatu, Natiki mabe nionso pe nandimeli Nzambe wa Mukubi libela na libela. Nandimeli Nzambe na ngai. Nandimeli Nzambe na ngai. Nandimeli Nzambe na ngai. Merci merci nzambe na mokubi merci nzambe na mokubi. Pesa ye chocolate. Enda na kiti huko. Papa Sanza. Mama Mosantu. Owuti mosika hein? Olali pongi, mosala na yo ewumeli mingi mingi mpenza. Oyebi esika ozalaki? Nayebi. Oyebi esika owuti? Nayebi. Papa Sanza, soki okoki koyebisa biso makambo nini owuti komona? Oh, Mama Mosantu. Naloti ke nakomi na mboka moko bato nyonso balati bilamba ya pembe. Ntango bamoni ngai, bayambi ngai bango nyonso, basaleli ngai feti. Balobi na ngai boye, lokola okomi na mboka na biso yo okomi moto na biso. Place yo owuti, owuti mosika. Mais epai ozali kokende ezali pembeni. Tosukaki wana. Merci Nzambe na Mukubi. Papa Sanza, mboka wana omonaki ezali mboka mosusu te. Ezali mboka ya bana Nzambe. Lokola awa esika yo okomi ezali mboka ya bana Nzambe. Nzambe asili kolakisa yo Nzambe na Mukubi alakisi yo ete esika na yo yango oyo, mboka na yo yango oyo. Okolongwa awa soki mokolo moko te. Otikali awa na mboka oyo libela libela. Ozala mosantu. Ozala mwana ya Nzambe. Papa Sanza, esika oyo oye, lokola oye kokoma awa, Nzambe asili kolakisa yo ke ozwi delivrance ya libela na libela. Lokola oye kokutana na mama mosantu lokola ngai, oyo apesa nguya nionso na mokili. Oyo azali na lisumu ata moko te na mokili. Papa tozali mingi te na mokili oyo mutu azanga lisumu pe asololaka na nzambe na mukubi tango nionso azuaka message ya nzambe na mukubi tango nionso papa tozali mingi te pe bozali mingi te pona kozua lobiko lokola yo na ndenge osili kobelema pembeni na ngai awa na yango papa tokumisi nzambe wa mukubi. Ya solo mama mosantu nandimeli nzambe na ngai po na mikolo mibale nasambeli awa Pe na mokolo namonaki yo na ndako na ngai okenda kosala delivrance epai ya mwasi na ngai namoni vraiment changement monene. Merci Nzambe wa Mukubi. Nakomi na paix du cœur na esprit na ngai ekomi calme. Merci Nzambe wa Mukubi. Meme mwasi ya Mami Wata oyo nazalaka na ye atiki kolanda ngai. Merci. Merci Nzambe wa Mukubi. Kasi mama mosantu, mama Nkengi, vraiment na manso bosali mpo na ngai Nayebi te cadeau nini nakoki kopesa bino mpo nasepelisa bino. Papa, ezali cadeau mpo na mama Mosantu te, mpo na mama Nkengi te, kasi soki okanisi cadeau ekozala mpo na Nzambe wa Mokubi. Kasi lokola nazalaka na lopango na ngai moko, nasomba mpe natonga ndako, mwasi na ngai ayebi yango te, nakoteka yango, comme ça soki nazwi mbongo. Nakopesa bino mpo nasepelisa bino na manso bosali mpo na ngai. Vraiment merci mingi. Merci Nzambe na mokuli apesi merci mingi mpe apamboli yo lisusu mpo na likanisi yo na malamu. Mama Kengi tokende papa toza koya. Kambo te mama. Mulangi wana eke wapi? Ah? Semeki. Semeki na opesa mulangi. Non non. Naza na mulangi. Ça je ne marche pas. Hein? Boyebisaka na ba clients na bino soki ba croyants na bino bayaka na milangi na bango. Soki pe moyen ezali na mayi na kati na milangi na ngai te. Ça ne coûte pas cher. Bokende na wenze ya gambela wana bosombi yango. Zongisa molangi na ngai kopesa ngai ba explication mosusu te. Mama Nkengi, kamata mayi wana balola ozongisa molangi na ye yaka na molangi mosusu. Bino bopesaka mayi na bato mosusu. Pas possible. Kimia na kombo ya Nzambe na mokubi. Siko mayi yango pe bopesaka bango nayebi te soki botokisaka yango. Okoki kozwa na pompi opesi bakende komela. Mapamboli na Nzambe wa mokubi eleki microbe nionso. Eh, papa Sanza, nakanisi mosala na yo mpo na lelo esili. Ndenge nalobaki na yo na ebandeli ya mosala ete okosala careme. Periode nionso oyo okosala careme wana papa, molangi ya mayi oyo ezali molangi ya mayi moko oyo ezali mosantu, mosantu, mosantu. Mayi wana, yango wana kaka okobanda komela. Soki mayi wana esili, oye kozwa mosusu awa. Soki awa mayi ezali te, oye kozwa mayi awa te, papa, okosukola, okomela pe mayi wana te. Kosukola na yo pe okosukola kaka mayi oyo eza na kati ya molangi wana, oyo ewuti awa. Soki pe mayi wana esili, awa pe oye kozwa mayi te, kosukola te papa, kobanga moyi te, molunge te. Eh papa sanza ezali mibeko nzambe na mukubi aza kopesa po tozwa delivrance ya libela na libela papa ekozonga yo na ndaku yo na maman bokoki kofanda lisusu esika moko te nakanisi papa oza mukolo pona koyeba likambo nini nalingi naloba eh papa mibeko ya misatu namoni ke ekotungisa yo mingi Kasi nzambe na mukubi akozua solution ekozonga yo na ndaku papa okoki lisusu koliya te biloko oyo elambami na maboko ya mwana muasi ezala ata muasi na yo to ndeko na yo akoki kolambela yo te nzambe na mukubi ye moko akotindela yo mama mosusu oyo akoya kosalela yo misala na ndaku pe kolambela yo na periode nionso ya careme Po nzambe na mukubi mutu ayebi muasi nini azali pure lokola ngai azala mosantu azanga lisumu ata moko papa ezali pasi na mokili oyo po omona mutu azangi lisumu lokola ngai na telemi awa nazali na lisumu ata moko te yango nzambe akotindela yo muasi mosusu akozala lokola ngai kaka oyo ye akopona akoya kolambela yo po delivrance na yo eleka malamu. Na kanisi papa toyokani, otelema po topambola nzela. Papa telema. Obosana mayi. Obosana mayi. Eloko moko namoni lokola olingi obebisela ngai mosala na ngai. Ezali kobebisa mosala te. Eloko moko nalandi awa, nayaki na chambre, naza koyoka alobi ateka lopango apesa bino mbongo mpona mosala oyo bosali mpona ye. Eboyebisa ye olie ateka lopango apesa bino lopango wana. Comme ça bosali eglise na bino. Mais nga nakopesa bino horaire. Napesa bino lopango wana. Hmm? Semeki lelo moko boye ozomona te ke ozo déranger biso na mosala tozosala. Te semeki. Makambo ya molangi basombaka milangi na bango. Osolobi toyoki. Avis de coupure ya courant eyaki te. Aboyaki kopesa ngai mbongo. Sonzo, bakosombela ngai lupango ata ndele Nzambe ya mokubi akosunga ngai, bakopesa ngai ata terrain ya pamba. Nakosambela ata libanda likambo te. Yo vraiment lisumu te. Nini? Ah, atika bino mpe lisusu. Ah, oyo lisumu te. bilamba na nga nyonso nalongola na napesa mpo akoyi bilamba yango eza bien te bongo ndenge olati boye mabe te Te ma sœur, yo comprenaki te? Omoni biloko nionso oyo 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 ozalaki na yango ezalaki na tango bino bozalaki nanu na ba biloko mbongo na bino ya magie mbongo ya biloko ya mabe oyo mobali no asombelaki yo yo oza na nguya moko te ya ke soki obombi biloko wana obanda kobunda na milimu wana ya mabe donc biloko oyo eza na milimu moko ya mabe yo okosomba nde biloko ya sika ozomona na tango sikoyo tango mosusu soki Nzambe apamboli bino sima nde osombi biloko biloko wana nde moto ekozala pire oyo nionso ya pire Soki tozui mosusu pe tokabolaka bato esala eloko te. Pasteur alleluia. Amen. Kimia na kombo na Yesu. Vraiment vraiment. Makambo yango eza kaka makambo nini lisusu kosukola wana oyebi eza mpasi mpenza. Serieux ozomona yango mpasi wana eza mpasi te. Nga nasalaka 6 mois yo kutu nani ma mosantu apesi yo un mois pamba nga nasalaka 6 mois nayebisi yo po nakoma ndenge nakomi boye oyebi po okoma pe mosantu eza problème oyo asali kaka pona ba makambo oyo bino bozalaki nango nionso wana eloko mais po okoma mosantu nga nasalaka 6 mois nasalaka 6 mois ma sœur. Ye na esengo alleluia Nkolo Nzambe alongi etumba Kumisa ye na esengo, Aleluya, Nkolo Nzambe alongi etumba. Nkolo alongi etumba. Nini lisusu? Delivrance basalaki nga ezalaki ya solo. Nkolo afungoli nga nzela. Mais frère, soki basali yo delivrance ezali te ke oloba ke ezalaki ya solo. Makambo nionso tozosala ezali ya solo po Nzambe ya mokubi ndenge azali wana batiaka na ye tembe te. Nalingaki natia tembe namoni ke delivrance basalaki nga ezali penza ya solo Ah, ya solo. kozalaka kozalaka yango wana pe Okoya kozwa pamela moko vraiment ya suka kozala na tembe te na Na makambo. 48 heures nazokende Matadi ko dedouaner biloko na ngai. Eh chérie ya solo? Ya solo ko? Eh mobali na nga ba ndeko eh ya solo wana? Sœur na yamba ye te. Ma sœur na yambeli yo. Sœur na bosani te. Ozo bosana ka lere nionso Sœur nazo bosana moyen te. Okoki kozala pembeni ya frère. Na bosani. Ozo bosana. Sœur limbisa ko. Nzambe alimbisa. Mama mosantu. Nakoma na mama mosantu ndenge nini? Problème eza te mais oyebi pouvoir na mama mosantu ezala kaka Bandeko Yesu azosala po tozwi rendez-vous nde omoni ye pour le moment lokola rendez-vous eza te moyen omona ye eza te frère kasi fanda na luti frère fanda nasi mpe nalambaki nabongisi biloko nyonso ya solo Yesu azosala mpenza. Nzambe mokubi aza monene. Nayebisaki yo nini frère? Non, c'est terrible. En tout cas. C'est terrible. Oh. Basi nde nyonso oza kolelela ozoloba o oh, voilà boye na boye basacrifice basacrifice yango yango oyo kaka mike mike ndenge ozosala wana ndenge mpe nzambe mokubi azopesa bino otie biloko yango kuna te ah, naposani ma omoni lokola nazali vraiment sœur nayebi te nazomona nde namata likolo mpo na esengo en tout cas yesu azosala bandeko kaka sikoyo azosala ko frère nzambe amokubi aza nzambe ya solo ozomona ndenge ezaleli wana il faut omipesa makasi surtout bajeune oyo bapesi bino wana carême wana masere komeka kobebisa te okomona bikamwiseli nini nzambe ya mokubi akosala na bino osala na mesa radio cassette mpe ekufa mais loti ba chanson religieuse ayo etoka lere oyo ah vraiment tout cas banzembo oyo ya biso mpe kuna esi ebimi nango okomona ah. misala nyonso ekokende kaka na ndenge ya bien merci ma sœur ma sœur obosani nzambe alimbisa kaka bandeko nazobosana lela ma sœur na otielo biloko frère okoki kobanda kolia Non ma sœur nga alingi oservir ngai. Frère problème eza. Po biloko ngo ezala béni. Pe alingi oservir ngai. Bon na na servir frère. Hein? Frère il faut continuer na mabondeli makasi. Nzambe na biso ezali Nzambe mpenza ya solo. Nakotika te. Nakotika. Mpona mona experience. ozomona sikoyo ke na mikolo moke oyo nzambe asalisi nzambe mokubi asalisi frère sikoyo misala na efungwami ye ma sœur makambo nyonso ekouta nde epai na ye pesanga prière makambo ezosala na biso yesu kristo nayo mpe ndenge ozosunga biso na mabondeli seigneur mpe apambola yo kaka te omoni na ntango moko boye mpo nga nazalaka esika moko te mais yo moko oyebisaka ke bon ma sœur bon appétit d'avance hein? merci okay. Sœur, oyebi ke eloko nyonso oyo okozala nango besoin mpo na kosenga epa frère, il faut epasser par ngai na mikolo nyonso oyo boza na kati na neuvaine. Ozo comprendre? Donc ezala ata mbongo, soki olingi osenga ye, oyebisi ngai, nakoyebisa frère, akopesa ngai, Eh, nalingi nakopesa. kaka nayebisi lokola olobi makambo nde ebongi bazokende matadi sœur oyebi nga mpenza natikali awa elamba kolata elamba okutu mama leki monzele moto akabelaki nga natikali kaka boye ndenge nde molimo elobaki bilamba nyonso biloko nyonso wana ekende Nakozwa mais ngai pe nasalaka choix ya bien soki frère apesi nga mbongo nakokende kosombela bilamba problème eza na eloko na ngai nayebisi kaka Chérie, bon appétit. Merci. Bobanga te. Eloko opesa nga nako respecter yango. Sérieux? Eloko moko nazomona ah sikoyo etikali 4 ye atikali na 4 jours te mpo na nouvelle na ye kasi te bongo ndenge azokende matadi wana Bomoni nga mwana moke? Nako respecter mibeko apesaki ngai. Kobanga eloko moko te. Ah, nga nayebi yo, yo ozalaka makambo nyonso. Soki Eh, lokola zala mbongo calme. eyalaki te, ozalaka bien. Zala Mais soki calme. mbongo eye, ah. Nga nayebi mutu na nga, soki nazoloba na nazoloba ndenge pamba na te. ndenge nzambe ya mokubi azosalisa frère boye yokanisi frère aza mwana moke akende kaka kobebisa mikili ya ndenge wana Nga nayebi mutu na nga te. Mobali to baninga banda bomwana nayebi ba caractère na ye sœur. Ndenge molimo elobaki ke biloko nde ya kolamba il faut ezala biloko mo mutu moko aza mosantu. Ozomona ke kolamba kuna na ba hotel bato ya ndenge na ndenge makambo ya ndenge na ndenge ata yo moko. Te ma sœur kotia makanisi ya mabe te pona frère hein, frère aza mukolo ndenge aza wana soki akeyi ayebi ndenge nini akobatela mikila na ye po na 4 jours oyo etikali. Nga ndenge naloba hein sœur soki par exemple nasengi nzela na molimo to epa mama mosantu ke o accompagne ye na voyage wana po lokola etikali 4 jours lokola moto osimbaki okomisa kaka ti na suka eza mabe hum? Soki oza na ba doute ko. Sœur yo moko olobi yango bien, olobi yango penza osenga nzela na molimo. Omoni ngai deplacement na ngai nionso, place nionso ngai nakokende neti ba ndako ya bandimi na biso nionso po nakoma na esika wana il faut molimo eloba. Soki molimo elobi te nakoki kosala deplacement moko na ndenge na ngai te to na ndenge ya mama mosantu akende koloba na ngai ke kende na place boye. Kaka soki molimo elobi. Soki molimo elobi nde nasali deplacement. Na oyo wana sikoyo il faut nakende lisusu epa mama mosantu atuna molimo soki alobi ke na accompagner frère na Matadi wana nakoki kokende. Mais soki molimo elobi te en tout cas moyen te sœur. En tout cas chérie nga namoni ndenge wana omoni te que eza bien bokende kaka na ye. Ma soeur nga namoni ndenge olobi oza na raison mona maman mosantu otuna ye soki alobi tokende na yo ya pas de problème tokende na biso Po ezala ngo te. wana pe olambelaka ye ti makambo ezo esila nango kaka po omoni soki ake kuna nde mosu ake kobebisa lisusu kobandela lisusu makambo omona makambo nyonso eya kobeba lisusu. Mona kobebisa nakomona ngo lourd hein lourd nga mutu akomi delivre. Te nazoloba pe na ndenge ya mabe te wana soki tosilisi kolia sœur akende nanu komona mama mosatu atuna nanu. Ngai nionso eko dependre kaka na molimo ma sœur eko dependre na ngai te. En tout cas nzambe azosala penza eh. Laissez tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Nabondeli yo, nafukami ye. Laissez, laissez, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana. Laissez tomber. Ezaleli wana. Gommer, gommer, il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala. Laissez tomber. Banzela wana. Laissez tomber. Ezaleli wana.